Ah, Jésus. C'est prêt. Ah, ouais, je suis prêt. Maman. Bonjour, na bato nyonso tout, bonsoir na bato ozotala Marcelo Mbiya, la kamikaze de la presse. Ntango toyebisaka bino te jet privé na ngai ekitaka pa pamba te. Lelo jet privé ekiti na commune ya Bandalungwa. Lelo ezalaki anniversaire ya Pacho RFI. To comprendre te Mati Kasi Ken Mpiana na ye Mati Kasongo kati ya birimu. Ntango kamikaze de la presse ezalaka na ngoro na ye, c'est que mambo ezali sérieux quoi. Nde tozali est-ce que okoki otelema te? Bobenga croix rouge mama. Oh là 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 là, Marcelo Mbiya, tozali na bajournaliste to tozali na Mati, tosololaka bien na se Mati nini. Mati, tala, ata yo moko, makambo boye vraiment. Mati, ata yo moko vraiment, ata bino moko. S'il vous plaît, Abiri. Te, tala te, Mati, nga na Mati toweleli nini te? Nga na problème. Tala, ata yo moko boye obeti moninga boye, papi moninga batubi nga so mpe molangi so mpe nini nabetala leta. Bosolola boye, nakokufa, s'il te plaît, na choc. Bobenga nano, bobenga na mbila so mpe la police so mpe nini ya pembeni awa. Poto bozotala Marcelo Mbiya, la kamikaze de la presse. Awa tozali précisément na commune ya Bandalungwa, place oyo